Canal Congo TV, il faut s'engager. On a Canal Congo TV, il joue Congo. Meilleur V na balandi nyonso ya émission lokumu na mama Mwilu bayeba kolandaka biso solo mbula elamu ya 2022 ndenge toza kokota yango na esengo parce que lelo eza mercredi ya dernier mercredi ya année 2021. Alors bandeko balandi mpona kopresente bave na bino ya mokolo mwa lelo émission na biso eza kaka présentation de V toko présenter bave na toko tombela mbula elamu mobu elamu na bayebanso oyo biso tokolingaka mingi lelo tokoloba mingi te parce que eza mercredi boyebi ke mercredi eza journée ya bamama. Alors bandeko balandi tokotala baévénement mosusu oyo ekoya na nsima namoni mpe surprise monene toza nango tozela kaka biso nyonso tokodécouvrir yango nsima tolanda. Saint-Esprit. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet plus de salis pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire. Tu relèves ma tête de ma voix, je crie à l'Éternel et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche, je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les milliards de peuples qui m'assèdent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu. Quand tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Les saluts est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. E bina bisi kele ki du wenta bisi la bisi fe moto mtolele bo na ubeta ngo do papa ba mingi loko na mo na so go kazi mtolele bo batawa bisi bale to mtolele bo deli na bisi kele baba bo papa e kala ngama tinza yo du bisi bana je mtolele bo e bina ngata bisi bale bo yale clôturer mfuno a 2021 ko ya ko ya o kan tinza na ni bo tika na haroya Momono momogia kwa ya papa pasande butani de papa simoke bam pasai bosi ninja vile de motina tika makado yake ndake bosi gwe mo mabele de ngo katika ba so papa bango kwa kasani kimesema molo je bo kadele tata sana so sana na nzikila makano se alonje mo Joseph Manu le ni libesa ndake se kwa mbona pa makimia mata mwana ana malio kwa sana Papa simu kimbangu kia ali mungu batata baiso ijamu mariki awa ngosele gele baiso ngai tete toa sera linangambisa pongo baba tele suo banana ngo elise sumo gege mungu basago toa pesa waso baiso mose onele apo bango be baiso pongo toke suo gosele kio go pelo baiso bago mesera su bajabago esu bajabela segari mungu kike agete lo kwa biso ko bitora kwa mo geraga gega goja tuiga mungu to padani gosele toa Osingabotela Imobete aiso Moko sage kumajabo Kwende siragirodi ya geremba ya mungu Besu kila hori Kwende batuma basarobana Baitana lakini ajago bundabolo Papa simoki mbangu kianga Papa simoki mbangu kianga ni Papa nchini yole nsonsuni zepe Usoni vwa matola matola Opade vule ushamu pale Koso pavwa mkina
au mois le 1er janvier, tu peux sur le 29 décembre. Kaka mkoto pa kumogete kabla polisi ulimisema. Nombo yemezo la kanya. Antoni wakoma kunatini umosemevi. Lumosema tukamsevira kasinge kwa kutura dimosiko kaliwazola vakama na wisana eseriaku. Motu kafiti kutuwa kalaka kamunanti meno mwa osu mapanga mwa. Kosunga biso na mayenyoso. Mapamole Yerusalemi ekitela biso. Kimia Yerusalemi pe ya mozole evanda seko na kasi na mitema na biso na kongo na nzambe tata mwana pe tata molimo santo tosenga mos amen. Moto atei biso ezali mama pasteur ya soin. Ye azali secrétaire national na Afrique. Yende atei biso na mikanda mibale ya Matthieu to Matthieu chapitre 23 verset 27 à 28. Mama ya likambo alobeli biso na matei na ye tosala bilan uta le 31 décembre 2020 kino lelo oyo le 31 décembre 2021 yo tambisi libota na yo ndenge nini to ndako na yo ndenge nini moko na moko asala bilan nde yango wana asali biso rappel na mokanda oyo tozulaka mibeko soni ndenge basalaka rappel na bana Israel batangelaka bango mokolo na mokolo nde Moïse amonaki keno tolingi tokota na mboka elaka tozongela kotangela bango balobi mpona koyokisa mongongo na bino kuna na likolo ezali lolenge oyo nakokila oyo ngai nakoli yango mokolo mpona moto kotuka molimo na ye. Est-ce que tobika nini yango mama pasteur bapose biso la question moko na moko atala otambulisi ndako ndenge nini na bilan oyo kosala lipoto otambulisa ndenge nini mokumba oyo bapesaki yo na afi lelo mama oyo otambulisa ndenge nini na misali ite kimia la kutopie po oyo papa komonisa façon oyo mutu na position na yo ozalila na seria papa yangena tata moko andimaka ke papa fumanga miso na mona papa lobi ya solo okokaki alobi papa kana ndina mona alobi yaka na eglise na tongo kanisa ezalaki na kibatie kende tongo otala sikoyo bato ndenge baliaka na eglise amoni penake mion yango ezokoya melongi ya tata na nzete atali nguma yango ezoya elongi ya mama paipai donc soki korana ke kovala batali mpe nguma wana evandi na kiti atali mpe mio evandi na kiti ezoyokama te bato na kokona na kati na bagroupe ntango asilisi na ame alobi papa bonisa miso na mona lisuku na okoka te alobia yango eza pasi eza likambo ya mokie te bandimi baza mokie bato bazwi yango nazolingana misio na yake na mpona babolwana tala papa alingi biso tobolwana toyokisa masoni te soki te motiekemi okoyoka soni mais soki alingi koyoka soni te bolwana po te totika mabe tosala sacrifice oyo ebongi na miso na nzambe ntango tokobondela nzambe apesi biso eyano momana likambo kokende nango mama pasteur atei biso tosala bilan ya comportement na yo comportement na nga vis-à-vis ya mozali na yo oza ndenge nini vis-à-vis ya basemete babokilo ya libota na yo ndenge nini kokota na nga 2022 nde mpona mateo na biso nde toyaki kosuka wana oyo ekoki mpona bino na ngai tosilisi boye na komba tata mwana mpe tata molimo Mama mwilukanga marinzitani oye kamba Yerusalemu yafika oye ebeto bien ebeto
Kombo ya tata mwana pe Molimo Santu lelo tozali mercredi 29 décembre 2021. Tolandi matei epai ya mama révérende Diaswa Madimolekeni Élysée oyo azali secrétaire national ya AFTI RDC. Ye atei biso na Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 pe atei biso na Matayi to Matthieu chapitre 23 verset 27 à 28. Tolandi na bokebi nyonso. Mama secrétaire, mama pasteur a recommandé biso tosala bilan. Moko na moko toyeba totambolaki lolenge nini na 2021. Nde sika boye toleki bandeko balandi tokolanda maloba parce que bamama bayaka mabondeli nayebisaka bino ntango nyonso ebanzaka ngonga 10h ti suka 15h. Alors tokolanda maloba nini mama présidente nationale mama Nancy Lukoka Ngola abongisi libana na ye ya RDC mobimba. Nde tokotala oyo ekoya nsima mpe tokolakisa bino nini ekoleka. Me kasi bobosana te journal lelo eza journée ya badédicace boprésente bave na baye bokolingaka mingi na baye bobosana te baye bayinaki bino mingi mbula oyo oyebi mutu moko ayinaki nga makasi mbula oyo pesa ye bave ye mpe asepela epai wapi ye azwami. Alors bandeko balandi toke mosika te tokota nanu kuna totala nini ekoleka. Okombo ya tata mwana pe Molimo Santu. Okombo ya tata ya mwana pe Molimo Santu.
donc nous pouvons souhaiter Yahweh la meilleure vœu. Tata Molimo San. Merci beaucoup d'Anne Sengonyo. Sobama Moye. Maman Moteya Lelo, Zalaki Bobo, maman secrétaire, maman Gaswama, Élysée, Yénem Jate Biso Lelo. Baitoyaki na Mouamalam, Toladaki Matei, Matei Kitoko. Arapele Biso Latina ya Mipeko. Bana Israël, Bazwaki Mipeko. Kende, kwa bakomaki pembeni ya mboka ya Elaka, Nzaka Yebusi Moïse, Nabi Israeli Oyo, Batali na yango, Oyo balokoti na nzela, ekogyosa la bango mapere. Nde Moïse, asalaki bango rappel plutôt, na Deutéronome, na chapitre 5, na verset 1er kilo na 21e verset. Alekaki bongo, na kopesa biso Matei na Matthieu, na chapitre 23, na verset 27, kilo na 28e verset. Matei ezalaki kitoko na mama. Yango tosala oyo kalango na malamu. Oyo kokola kaka bizaleli na biso ezali nde Matei. Soki tozali koyoka, yango nde tokosala effort ya kotika mabe kosala malamu. Alobi tozala te lokola batombo to basimetiere oyo bapakoli langi ya pembe, kasi na kati kuna ezali na kona biloko ya kopola, mikuwa ya pamba, solo. Yawa azali kotala bakizaleli ya baparisien, azali kokompara ngo na simetiere. Yango mpe azali koyebisa biso lelo bakimbangisi. Alobi tozala te kaka bakimbangisi ya vere blanc. Tant tolati yango biso nyonso kitoko chic, tant toza kodefile papa tosepela na biso. Kasi soki atali bizaleli na biso moko te kasi na biso akobika. Pamba te tozali na mbindo. Yango epa tozali kopona mobu ya sika ya ne 2022 tosala bilan. Ngai nasala bilan, yosala bilan. Nini ya malamu oyo tosala esepelisi yawo. Na elateli na biso, na elobeli na biso, na etamboli na biso. Eske tosepelisi yawo? Yawo azala kosepela. Bilan na yo ezali positif to ezali négatif. Bilan na ngai eske ezali positif to ezali négatif. Moko na moko tosala examen de conscience. Ayebisi biso mpe oyo tozali na mama. Eske na kati ya bafoye na biso tozali kobongisa. Soki tobongisaki te na ne oyo, na ne tozali kokota ya 2022 tobongisa bizaleli na biso. Tala lite ya kitoko. Lite ya kitoko ekoki toyaka ngoma malamu mpe tetolanaka Matei. Yango moko na moko bazongisi biso, balobi tosala bilan. Ndenge mpe toyakaka na kivuka. Eske ngai mercredi nayaka to nayaka te? To nayekaka lelo lokola tozali koclôture année ya 2021 po tokota na année 2022. Yango lelo nalobi naya kozwele. To bamercredi nyonso nayaka na nga. Beko ya mardi, eske ngai nakotaka? Eske yo okotaka beko ya mardi? Bakotengela biso nde na yango. Beko ya vendredi nakendaka to nakendaka te. Yango wana bilan tokosala mpo na ne oyo. Ndenge tozali kokota mobu ya sika, makambo ya sika ekokakolanda biso. Oyo nyonso toselaki epai ya Tata Molimo San ekokakolaka nzoto tovivre yango mpo ete tokoka kosepela. Matei kitoko tozwi lelo epai ya mama secrétaire. Lelo tozali le 29, tozali koclôture mercredi ya suka. Mama général atindeli biso mbote ya ebele mama moye. Alobi mposa ezalaki ya komona bino, kasi boyebi makambo nini ya makasi oyo azali na yango. Oyo Tata Molimo San apesi ye badevoir oyo esengeli asala avant tokoma le 31 toyebi tokokolesa kamp. Yango motu ezali kinya te, azali kotala ndenge nini akokende lobi to lobi kuna mpo na kolesa kamba. Devant epesami epai na biso bamama. Yango nalobi yebisa bamama nalingaka bango mingi, me nakoki te na makambo ekalinga moyena koma na bango eza te. Pesa bango mpote mingi bamamoye. Tosepeli tozwi mpote uti epai ya mama mokolo.
problème ya tele uti koleka ete batrakare ye misato biso awa na Kinshasa mpona misala na biso ya mutendele tozali na tracteur moko bongola meso na likolo kitoko mpona biso bamama ya lobi tokoleisa mokili yango kolakisa biso ezali modele apesi biso tracteur combien esendi yango kasi alobi mpona misala ya koleisa bato lokola biso bamama tozali na devoir yango na so tracteur mpona ete kosunga biso na misala kasi mama général alobi nayebisa na mais quantité nde toza koloba tozali na production ya mokie yango lomoni ntango mosusu tokenda mitendele mwanza plateau maki eza te production eza ya mokie mais bamama tozobeta mabaku tozoloba banonki bangise baza kosomba bango mpe baza kaka bana papa oyo bango baza kosomba bango bakataki matiti te bango bakendaki kosala mosala te biso topesaki ba $10 na biso yango mama alobi soki topesi likambo epai ya nzambe ezali lisusu ya biso te ezali ya ye na baprogramme na ye ndenge azali kosala 1000% soki chaque jour azobakela so 30 000 heures par semaine tokozala nango combien par mois tokozala nango combien wana biso nyonso tokozala na possibilité ya kosomba yango tolimalima te kolimalima yango esangisaki bana Israele na kokota na mboka elaka tolimalima te biso tosala kaka oyo papa aza kosala na biso papa alobi tosala boye totosi tosali yango tozala bamama ya botosi tolimalima te tomonaki ndenge papa technicien ayaka awa ayebisi biso mosala toza kosala ezali ya monene mpo ezali société mobimba ekoengage bato ebele kopesa bato ebele misala yango wana opération wana tozongeli yango ya zero $10 na yo ya pousse mama komisa kombo opération ekosila na fin janvier soki nana napesi $10 te napota mbangu na chef ya cellule na nga oyo azali mama ya afti napesa $10 na nga ye akokomisa yango epai ya mama présidente communale nde ekokoma na maboko ya mama général mpona papa ingénieur akoka kopase commande toyimayima te eloko nyonso ya evangele ekozalaka na kokoso nde soki tochange méthode ete bapuse makomi ebele tokoyebana kosepela mpo papa ye moko alobaki akopesa biso misala ntango toza koteka bamati toza koteka basoso eza mosala mpo tokozanga te kotia lobeko na sane yango toyimayima te po opération yawe esi azongisi yango alobi mbongo suka fe ya janvier mama nyonso akomisa koko na yo na $10 mpona tokoka kopase commande na bapoussin soki ekomi ebele wana nde biso nyonso tokoka kosomba maki tososo na mutendele ekopesa biso misala bamamoye yana kolokaka na mingi te nalingi lelo tosomba mwambe na malamu na bandako pamba te mingi bauti mpe na mutendele basoki nanu mpe bandako te baleki directement boye mingi mpe tolalaki mpe kola baparoise yango lelo esengeli tozoba na ngolwa malamu kasi mosala esengeli esalema tracteur okoza komona esengeli ekota carburant mpo yango ekosala mosala ekosala na mai te ekosala nde na mazout mpe na essence fo tosomba carburant tokotisa na kati ya tracteur na biso eza bongo te bamama yango mosala ekoki esalema ya makasi lelo tolesaka mpe basoso kuna na mitende mpo soso pamwaka maki esengeli alia malamu yango mosala tokosala mpe ya makasi tozali na programme ya koleisa nkamba mama esengeli amata na kati ya le 31 mpo le premier bakabola biloko na yelusele yango mosala lelo ekoki tosala mosala ya makasi nzambe soki asepeli biso tozwi ye tozwi mapamboli toluka mapamboli ya kokota bango na ye 2022 nde tokosukisa wana maloba tokopesa epai ya papa ingénieur oyo akoka kolembisa biso alembisa biso ndenge tokosalela mosala kuna na tracteur oyo awasili kopesa epai na biso oyo ya moke tozalaki na yango tosukisi koyela kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen solo tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo mwa lelo vraiment totombeli bino kaka mobu molamu
ya 2022 ebanda malamu nzambe atia loboko na ye ntango tokutana na 2023 tokokontinue kosala baémission tokokontinue kosepelisa bino. Alors tokomi na suka soki bolandaki biso na bokebi nsima ya kamera yenda ya masini esimbami epai ya page mananga ye nde complice na ngai ntango nyonso bongo epai wapi bakolamba yango malamu mpo bozwa yango bolia yango bien na kati ya bandako eza epai ya refis ye nde moto akosalaka mosala kitoko mpo ete boko kolia bilei wana malamu. Alors tobosani te baye mpe bakolambaka yango na kati ya Canal Congo mpo bosepela ezali na Grasano Masamba mpe Glodi bango nde bakolambaka yango mpo bino bozwa yango kuna epai wapi bino bozwami. Totombeli bino mobu molamu ya 2022 botika malamu tolingaka bino mingi. Ciao. Canal Congo TV is